mukili monde entier aussi frère le quoi siffle match bon que non mi-temps tout le monde n'a parlé moi na bébé maman mi-temps balabala vide parce que deuxième mi-temps ce qui est aussi la solo ndeto zonge na ba o ba chaki fina maseki ba chaki bambongo ba ko bomba corona bi mi brisque 4 biso to batame banda ko to dame ba di ndenge nini changer système déjà deuxième mi-temps lola coûte zanga ba tu me bimisa des ordres pour ba boka satana na se si ko bongo place ba tu ba tie mutu na molimo na e et ça comprendre so en ninga to zawa na jebisa yo tout est permis comment likambo ngona zomona ke masangezo changa na manka na zo progresser te mais ce que na za piaka na zongi normation na zimbongo orena sala occupation ko bomba ngamo kuma mona ngamu tuna vina baninga na zongi no mpesa na masanga tango ko sala piaka moni mutazoli afufuna e okomi jalo pesa ngandambo akabakate aleki yemoko or mbongo sombi masangele kimbongo sombi malewa stratégie à vie na mona nzinzi moko afanda ba fumi ba se 3 bakataki akufa nzoka tellement qui pose il faut ça ote ko tonda ndenga manzinza tonda ki ma bouger pour umeli mingi na mo ka ba fumi ba mando bouger pas to ba bouger ko tolo ko cheka be pain ba mo ba fumi musu bale ki ba timbeli ko ya kufite mo to mema ye schéma vie yo saka na vie o tini ba ngona bo ko bata na fonte batata mo mutukuta luka kambonga sana bane bele lokola yote ko pesa ba komona mapona ko batele ba kolisa bango o ka ya filo mo mana ngao ya dudu o ya chan ayamo seka oboyeba yo nga point chongo bota mwana mususu na pesa komba pina fatini na yo oboyeba awa Bonjour, bonsoir, Oya Bissonion, Soya Clémence, Douglas TV, bonjour, bonsoir, Nabino. En tout cas, toi, on est là comme sous tête Kokolo, Nabino, t'es ceux qui vont s'abonner, en tout cas, vont s'abonner massivement, vont s'abonner, beaucoup, vraiment, Clémence, Douglas TV, et ça, et si ka Oyo Wapi, beaucoup joie vraiment, Oyo et so Salabino bien. C'est bel et bien votre humble servante, et grâce à l'utama, autre Madi Madera de la presse, Babi Madera de Moussala, Moussalande les Kinyoso, Moussalande Tata, Moussalande Mama, merci beaucoup. J'ai dit merci à mon cordon, Gelor Kimbimbi, en tout cas merci pour la confiance au Yope Sakanga. Vite pour notre kindina, essentiel Nabisoya, mon colonel Lelo, de l'autre colonel de la Bino encore, Moutumoko, Bosepe, la Canabé, Tenanda, Koutambo, Monakai, Bino Nosuboka, Posa, il y a vraiment, il y a Okumi Sanzambe, et Posa Yakoebi Sanzambe, vraiment qui est Azamala Moubek. Il s'agit bien de pasteur John, et Papa Oyate Rabatulite ya pété et oyo soyo qui en tout cas c'est qui pinza oya kolokama papa bonjour bonjour vraiment kitoko makasi bonio base ni quand on le base base la signe sont complet donc vraiment très bien grâce na méritate santé zelo moko basaka na ngote moni ngaso tuninga mbote na décortiquer pour na la sabatuke obo welaka ngana welaka ngote ngana ko swango soki na sana courage ne forme makasi nzama pesanga iloko na welaka liboso nde santé za la normale soki kolo mokili azobundela nga pona santé vraiment merci quel que soit na zanga mais avec santé na kokoma ti place mokili comme sanga na suka nde yango vraiment voilà pasteur toutefois que luka mingi tozo luka basali nzambe parce que eza na pandémie oyo ekoti biso déjà na kati ya mokili totolo bango pandémie ya coronavirus c'est parce que ekoti vraiment mokili mobimba nous on pensait que le ko ebandaki na poto kino to ebaki atake biso to sala épargner et lelo ekoti en tant que pasteur et sala ndenini na bana nzambe surtout bana nzambe ba yole bazala épargner bazali soupe frapper kana kati biso ne sotoza frapper et ba mort et comment kota sibite et ce sera ndeni tala mukili tokutango donc mukili biso tozabe yandro ya mukili mais biso to ba kolo mukilité donc comprenez-moi façon okini na le biso tozabe yandro ya mukili po nzamba sali biso na lilingi na ye ache biso awa mais biso tozaba kolo na ngote mais pesi biso privilège ya kodondo na kati ya monde so ki pandémie na so ke ye oui et koko ya po mukili za be convenient lola coûte zanga ba tu me bimisa des ordres pour ba boka satana na se si ko bongo place ba tu ba tie mutu na molimo na e et ça comprendre so en ninga to zawa na jebisa yo tout est permis to kuta na yo lelo oyeye avant coronavirus ya combien de fois to saki ba biscuit ya nungu oh kuna mango beta missile oh arme chimique ce qui fait coronavirus totalité n'a pas se rebondira arme chimique contre ba so bundana donc pandémie na bima soki mutabimisa soki ya yango moko soki ndia nini eye
lelo et réconcilier tous les batoisiens de conflit. Tous les pandémie bokosane lani. Nye ba pauvre ba bola biso tuna kati. Kubata mandenge moko. Tango yawa et comme ko somba lipa na mulongo zate poza milliardaire ba tekelo lipa mopiko mobola lipa moko. Ba tutu mulongo kuni. Nazo bando ba shema. Lelo ngo biki épargner tena ba nzambe ba kufi. Oui. Kokufa ngana sepelaka na pe na permettre ngo komela tanga. Oui. Kokufa ya moko ya vie. Qui sait ça on peut magnoler le cas. Mondi kaka au terme de dépense bana mutu pasi lo yenge mbiskat ko sikola nzoto chaque jour. Ba nyongwele ki trop. Docteur dit ka we ya o ba kende to ko kende kaka. Mais papa babi vie eza bien qui cause la muta kufa. Vie eza bien mais si ma vie vie vraie vie eza. To kufa kate to changer na mvelo pe ko représenter biso na mukili. To boya kande ko wele ko kufa 20 pour ko salaire ba bengela kiote. Tela ba bengo na 16 de na 6 certain ça moule pe ba ya tourna na yo. Na to umela. Mais nga c'est le challenge à vie déjà ko vivre na Congo c'est déjà plus qu'un donc pembe na liwa. Oui, faut ça gérer pour tellement qui ça. Tout ça di bandane tina kacho. Corona ye yango ye. Que nous est-ce que tu vas vivre combien fois corona ba kutana ba dégâts danser. Au côté manda musubo tali mo sina bana bio za corona. Paina luka yo yebi. Lipa mti sur la mgina retel ma ko kwa le kede fsagi yo to bi mi manka na tour atongo zo zela ba dia po ya pourquoi. Tala mboka ba schéma. Nous on est sur ma caméra mi kemto. To vivre na ba dégâts mo moni mwana muke ba consoler que soit na milikité. Si à mwana muke ba 4 ans or mwana moko fa so ba formation milikina ba kwa ker. Pose à la mire belle maladie te po ko bota mané kemba kimi. Ah on a kisasa mwana beba komida na ba 2 mois et demi fufu na ya Mungu apamba yo. Tena mbeba mela. Yo mwana bango kende yo. Chema na jepsa yo. To bombelo to bomando na ko telo miliki biso to rupa ba fufu po. Mais parce que ça mwana muke bongo yebi ya yo na lera mabeto sarani. Faut mwana ko bota pe musipere côté tinda rabani santi bana on a payé Christ micro tinda bango bana mingi te. Mais bino bi fournissa tala la. N'a-t-il comprendre? Oui, ça là. N'a-t-il comprendre, pasteur? Et on a battu Moussou bazo comprendre en côté parce que Moussou salobi peut-être ça ndébalobaka temps de la fin et comme si ko tango nzambe alingi aya ya ko soit banana ye et a commis si ko kopeta en tant que pasteur parce que biso pe baba na nzambe to komi amo pe ko yima ba misuku to ko kasuko sale lote to komi kaka makasi na bible na nzambe alimbisa mawana yo mawana to ye baka kende nzamba zo ya lobi pe mabete mengana ko bisa yo fin du monde ko yana ba signe personne la tantôt ba toté ya même to bongo la mitemati ba passer ba ya ba yokate ce que zotala nombre bateau que nous payons la moto na li felo et les kebele pour enda kela ki bango ce que zotala stratégie nya ko sala poate ya bango sa kutu bible te ya susu bango yango même moi mon papa pandémie yo épidémie ya coronavirus yo so ki muta créer qu'on na ma c'est qui on a créé bon peut le hôtel kaka na canal mutu peut ça dégâts yango ye ce que ezo la c'est que keba et quand ça peut fin du monde attends ce que fin du monde que corona ngé panzani pende bomi biso tout ba to botika quelqu'un crédit de robo ya ko lukanzambe beglise yango beglise ça suite comme si mo kene église pour prier corona ebino sikoyo na o ndenza bo nzambe pas sur ce keba bon meka ko comprendre nga déjà na basini ke na za danger na chebino na mukili bo comprendre tout na mukili comme si mukili ko la bino et belle ba ko ba milliardaire ba mvama to moni mukili bisengo to moni mukili bisengo koleka corona ngo cha biso to pese mukongo comme si bandalo ba ko ya kile lo yaka te so tant to ke na ngulu amoni ke na bwaka danger comme na ko mais na prévenir ba on nini corona tout le mukili monde entier aussi frère le quoi siffle match bon que non mi-temps tout le monde n'a parlé moi na bébé maman mi-temps balabala vide so deuxième mi-temps ce qui est aussi la solo ndeto zonge na ba o ba chaki fina maseki ba cheki ba mbongo ba ko bomba corona bi mi brisque 4 biso to batame banda ko to dame ba di ndenge nini changer système déjà deuxième mi-temps na to pe so comprendre dans la période moko yebela confiance Cécile neti ngana ni bande ko baleka su de na ndaku te pinde ka monani soto solande ko fotamba neti na yebite otama na kitatala munene ya transparent pour ma soeur na etu ta kitatala so ko to na caché to ta na batimi mi bale ole na cash ne fotamba na kitatala na yebisi o corona ko mi jete po corona on accompagne te kisasa bobo to le cas mbote zakana awa me côté badi o zakam et puis na zoka kisasa ko ti corona oyo kutinga na mambimbi na nga ozo senga ka olia atana fento yako liama kutunga sabi yako chama boko et là c'est que toi na ba corona ko yate
yo mama ko sukoli ma osuma pe na ko na osa pe ma ya ko lia muke ela sa ke yo pe mu vemele ka o lia corona yo bidialia mama ko na bela na sosa corona sosa corona to ko china moto yo ba utane shini ba ya to ko dame bino yo ngana tika soso ba kunde mo bimba ngana so tana lena mokate na ko sana susia mutu ya soso ko le ga ya ye bemba mutu. Voilà. Merci papa. Tozo kindika toute la nonu babiso ba misusu kutu to ali na banda kuto na ba famille toza na bana bandeko toza epesi moko sko awa ba ninga sko ba sala confinement et c'est siko eza grave. Et c'est si qu'on dit bon ce que baba qui confinement ba sali ngo kuté moi ba pesi biso ka 2 jours apa ma samedi mais papa na bato yo bande ko na biso ba congolais ba la kisi mutema na bango do azu biloko mama augmenter on na ndeti so to sombi biloko lelo to somba su biloko te na fi mi bomba ngo pia ko mi bomba ya kombo ba famille musuko mi bombi me mukate ouais o kama bo tata lupango ai biloko terre lipa o makambezo kende ozande balika do po penda ko inda o kama boyo ke sukola muke otiki njongo na moto moni musini moko balongo le retourna na mutu tout méchant de la monité pour makamto kende zande kwata période oyo na ko ce conseil ko soma nanu elambate zombongo tala keba kengela mi bato bateka biloko ko lia poto zomona kwa liboso zoki na mamo lidi na pe ce conseil ya muke na tika ba gaspillage on ba chaque fois nandaku to boite kolia malamu eza bien soki bozaka déjà na page wana bolongwa na catégorie via kolela eza te ko bonga wa ba manette ba délestage bo bonga ki mwasi mwa bolesa so apesa bo kituluka mwambe diata na so comprendre pour ça ça mwana ngasa ka mili kite za capricier siko capricier ngo mili kipeso mwana te nyoso ko mikaka siko mwana ko melani tamba bisa bino ki bon même ba esprit a sei ya guerre mais esprit andako. Mais Tom Soubana Moussous Bazalata va sali bongo oliate. Na ebisi yo bana mikolo neti nga formation na kati ndako tous les mardis. Chakula imbwa. Yo matembele na tia bana. Ko tape mafute ko kabiente. Matembele pe bela mondre moi makasi na former bana otela ko mwana ni oza guerrier. Mama bokola bana ko ba berso wana ki sasa 40 ba tia bana ba berso ba kwake. Mikolo Tokyo il peut nous donner une formation qu'on a salaté pour vivre malam. Si on met une vie à l'X, qu'on voit pas, c'est la même milik. Est-ce que nous transférons en Angola? Parce que c'est pas schéma. Oh, ça quoi ta? Tia rouge, pesa moi, na bangu ba boire les colonnettes, bazo dinda me baza. Pesa bango pa mikoko li makasi. Moi na kolia moi na petit, au sentir que moi na kotinda Angola ye awana diama. Mais ce moi ni kama mka ali mka sandi, on a moi na mka taba sengyo koje kotinda te akendo kufa pa pamba. De ma mikolo c'est ina bana, hôtel la bana déjà. 7 à 8 à 9 ans, chama ina mutu le oteka. Nazo former à vos ala commerçante ya bo mwana. Wana c'est que mwana otanga lisute. Kotanga na boite na peksa kotanga teme kotanga mikolo comme ma voix. Aba kati classe kotanga partout na le permité. Si koto fana ba totana minifale ke pamba. Ye pas sokolo. Est-ce que quoi ba kati corona to pema. Bana ba tiki kokola po corona ye. Et ba kola. Alors, tout le monde a sokola déjà. Nazo pe ba schéma. Vie so kotimel ba périmètre était au relais. Lokanzo kwa waki ya nyongo. OK. Vie eza technique de guerre. Aye kangami bimisa B, bimisa C. On a fait ça yo koyaka na mukilo kwa mopaya to ko tala mukilo za libanda te biso tu ba challenger. Nana ki nana. On a fait ça yo. Ce que beba, mais beba n'esprit bien. Et te ki bobo te ko le ka na ndako ko mikolo corona yema seka fufu ezet kali katikati. Ko lama ko benga batanda ko ndire ONG mama koko ya filo. Mama nga tala ya bino ye pendaka ba ya mofema. Mais papa nzamba la vito kabola te. Bana ekenge me kabako kabika bakabate. Tant moni corona esonga na frame nazo pesa ba schéma mo so comprendre nga tala bobo to le ka nzambe te. To za biso tu batamukili to za na bobo to tana malamu. Mais na makamsu talaka exemple nga na zikop na za na ndako ba senga na futa $50. Mais na zikop mo ke benga na zwa $150. Cop on fona zana na ba pesinga cop le kana zana kiria 4 personnes na linga bon normalement bango 4 na cop ba ko se problème na mutu mala mais moi na futa mbongo ndako koka ezate na na nyongwa ndako $50 papa le c'est que le penda suka fona peso le lo parce qu'on a su cop à $50 cop on peut na tali siko ngapi bobo to le ka ba pili ngato fona na bango piaka 4 jours bon biso beto na bana masa to sa ndeni me kope kwele linga ese no benga bango 4 pour ba kumisa ngaba za ukina mutu malamu me ngana bi mana mankana ki no so na papa lu pang mena seko kasi ko zambongo berer bo sala no benga pire moko to geti kana ko na ko pango petant to ken na bino manager yanga mo na kopi nanga
na groupe yo ndeto okende yo kozwa kaka 50 nete soso comprendre chez moi ata tosali ndenge moko mokozwa kaka 50 mpo eza kopi na nga tant que tosali kope simbi papa esili ayebisaka dans avance bapesi mo napesi ye 50 sa on etikali na nga na ye toyeske kote bamasi batikalaki baki kopi te la ndenge mibale wana masa bozwa ta ba 10 oyo bokende sauver na ndako soki opesi ye ya pesi mbongo 10 bakaboli 5 nga na bimisi 20 napesi bango mpe comme la 15 to renforcer bango parce qu'on a eu 80 nde na kena futi ndako 50 bamoninga mutu malamu ena longwa 30 siko ekoti na ekonomia bana salelaka sagesse ya kobatama na vie onuna komema vie na kibololo tosi occasion nyonso tandi mutakala mpo bamona mutu malamu na siko tikali kochola manzoko ndo pesaki bango bakope na peso bashema vie tokomisa nzambe nganga te maza nganga sala biso na stratégie alingaka mpe tobonga comme si biso moko toforcaki meenda puyaki soso comprendre ba technique omoni mikolo yeba mukinde tokende keba nzela ezaka propre na ba 60 nzela 2020 ba 2019 ekomi nzela banzube kotambola force de kenge konuna na kisasa ekomi ba panta to liaka bien ba biscuit d'activité pe ko so noki ordre ya prince ici là ba tutu ba koma na désordre ozana bandi na yeba ko bomona na face oza pour que ko pia confiance du peuple ata corona te na makamusu degeza na tout ça je comprends tant aux autres que nzambatika te nzambe mo okolo mukilo mais une technique de guerre yebi bisonde to linga nzambe pe ya profiter le quoi malade yebo to sembela makasi linga nzambe afata ngo danger comme la yo pas protéger au malamu on a jebi ça yo période de peto ça confiance les gâtés sozo comprendre ngana temps so na bi confiance les gâtés kengela ba périmètre tela nzoto no ba rétroviseur 5 ans na garde de corps pour période de habiter c'est que na tembo na ba kitata là qui traite la contrôle technique ya yomoko otomo tamo ki osonde ndako musongo kota awate sona ke pa ya fili na munoko saka nango ko cholanga pa pamba kanganza la kende luko ba camarade bo kopira na bango tamoni buzo bana yo mapota yo ezate na je so frère yani bande ko mususu nde ba panza ba sango libande bande ko na bango ba kosa ki ba camarade na ye nzo nende ko na yo me alingaka yo bien te azana posa ya bonga fa par rapport na yo soka moni yo kopé bande simba akomi jaloux ya lingi na famille ya bala yo avant yo or ko sala leki ya ko bale tali mutu tezana ngi bolingo kuti yo ko mona ndako za tanto saka ozaka na ndako wana bango nde baleka ko na ba staff bazo mi bala ba kombo me bazo chance ma bala te yo tanto na bulu na yo okuta mo bali moko aza na ngoto te soko linga na fa normal pana bango kominga ngambo ba schéma vinde mikolo ke ba contrôle technique kolo kameza su libanda te même chez bino bandoki ba kozala kolo kesaka ya butute fiancé aye bosolo itango pesi mukongo yo zaja ko kuto aye ko tala yo zate apwati ndeko nanga propre makambo asala mobula zaka nango tadi chance ko mobala sele lokola yo nzamba sunga est-ce que pesi nga conseil malam tango no mona komike bake o kama mbala zako ya pressé moya susu yo ba lokanga to sa famille réunion église c'est ban foutema rien que ba contrôle technique à vie conseil no peso son comprendre nga sata za koloma sumu nyo c'est tala satate to voit na faux pour na biso frère so on diminga un jour na biso frère do masumu so eza biso moko na yebisi yo biso sata apesa fait vers au sala masumu ba branche ko kota na profondeur comme biso ngai makamususu na zo ba ki côté za passe mais vie na ngai ezoke na kaka comment na meka ko mena masanga neti batunyo sona découvrir gwa masanga banda na mela mais natikala piaka koma likambo ngo nazomona ke masangezo changa na manka nazo progresser te mais soki naza piaka nazongi normal soki nazi mbongo orena sala bokipation ko bomba ngamo kuma mona ngamu tuna vina baninga nazongi no mpesa na masanga or masanga one ko misanga zoba tutu bazomona nga bolole mais eloko moko zo rendre ngane mitile zo misanga mbesi nazo tinga manango tango kozala piaka moni mutazo lia fufuna e okomi jaloux pesa ngandambo akabakate aleki yemoko or mbongo sombi masangele ki mbongo sombi malewa stratégie à vie so bi contrôle technique vite na zo peso dans GO 2020 tomi na challenge et ate que to botama na famille 8 to sa bobote bikabaka bate na repesa bino pante po bozo renforcement ya ko bonga te lo beza la mingi na pesa no bonga ngamo no tala na foyer na nga famille ngeko zala ndenge yebela schéma mikolo yo e yo mate ye na mwana to zo kima so na moni ke mwana zo tanga kilo bangaka nga biso baboma biso na ko sundola mwana ndoko bandiango papa na zo bisa yo so sali ki buso ba rotika vina olibela on comprend très bien na comprendre yo et bisio frère bangba kanga bino sundola mwana kima bakanga mwana babo babi mwana sali pamboli pona biso
bakanga mwana baboma yo kende luka mwasi mususu be mwasi noka wana bobota mwana bopesa kombo na ye prénom komba kufelaki na zamba soki osala répondre boboto linga bana koleka tomba okanga bino babomi bino nyonso famille na bino suki wana abuo pia c'est la sagesse on a été yo sagesse moko même l'école rozongote zonga giga et sengona yo emema ona makambe bele to ko na manka ba peso sous faute après avoir ko sunga bato boboto mobimi zoba ko bele baleki ba finga ba ya ba bolole po ba ya ba bomanzo to ko sunga baleki na soki yana bisa soka masaka zoba to leka ki ebele to tembe ke mudongolo kwa singa soka pima ki ya mabe apesi pesi biso tant to zuna sim to komi se zoba ba vie on moni conseil keba au 2020 zonga sambela nzambe contrôle technique église les communautés te luka ko posa la ponza ba ko pambola mazota la canal royela bima kende pa kutina mapamboli to tira ba prière ko tiki kungo mi kangela alléluia alléluia ba fasa mona ko prière makasi mais na tongo bima te polu kalipa mikolo luka métier nyama lokola frimaza na métier bongo yo schéma yo mona frima la linza la tambola pa banzinzi ba sungela mkolo la lipa le sabana et alors qui fume si la gana qui fumi ti batana na kawana ba sirando ko kufa moka mema muninga schéma na mona nzinzi moka fanda ba fumi ba se 3 bakataka kufa nzoka tellement qui pose il faut ça ko tonda ndenga manzinzi tonda ki ma bouger pour umeli mingi na moka ba fumi ba mando bouger pas to ba bouger ko talo ko cheka be pain ba mo ba fumi msu bale ki ba timbali ko ya kufite mo to mema ye schéma vie zo comprendre nga zonga au te répète 2020 corona ye mu pepe dosé erto zo dosé na bandako ko tsaka hydrogène changement de fréquence ko changer ndako progresser le ngona buzo baba ngo kangami batumi bafandi yo na ko caractère sona meli bien ala la kate famille pauvre bobonga te bozo ke na yembe ko baksa ba nondre makaro rouleau yo saka na vie o tini mona ko ko bota na fonte batata moi mutukuta luka mbonga sana bane bele lokola yote ko pesa ba komona mapana ko battre ba ko lisa bango o ka ya filo mwana manga ya dudu oh ya chan ya moseka ogoyeba yo nga pointe mvo maman comment mutaye na quartier mvo maman na quartier mutimo ka bocho ko papa nanga mbongo pesa ngia pesa pona mama ki mko kendo bota mo ba na zanga kata 100% tambola ko ndira bungi écoute une fois manzo bima na fatina quartier talini alinga bote mwana ko bima suko ni papa so ni ka atake ba pia misi moi $50 pesi bango moi chama ke bota tala après ce qu'on va patron patron comme ça sur les canets oh kanda tala kitala ba to belingo cha vi kaka bato bazo fournir bato no mukili sako bacha bato bien kaka patron makabo papa mbote anga tso ngtsele remerciement ndinga pesa $50 quand même que c'est malam papa bati ko bébé ye na pesa kombo na yo ta pato on dit malom ta meliki nini tala ba dega chongo no bota mwana mususu na pesa komba pina voiture na yo oyeba awa oh là là, voilà, Maté a pété. Là, je salue déjà Ivy Apanga. Il vient Panga depuis Paris. En tout cas, je te salue là où Ozali te dit que confinement. Ozazalanda kuto fina na choix exact. Toi ne sikon kendete. Je salue Rifi Katende Mobalia Pembe. Babi Mobala Pembe Rifi Katende. Je te salue et sika o wapi yo Ozali. Pasteur. Yana elo mo no yebate. Non, mon andeni on le met pour des victimes là, mutu kanga garde. Donc si kozali, tu as déjà point kanga garde pour ozo ya boy babi corona et oboma nango bisoté. Papa, moi je pensais quelque chose. Na moni moninga na bino pasteur. A monike ezo boma corona ondenge zo ya déjà nde bomi libanda e bomi mingi. A moni eloko moko yo sa des ati abando senga mawanzambe. Abandi nango pena wuta na ndaku kino abimi nango libanda e aye nango tina balabala azo baluka na poto ebisa nzambe mawana ye alongo la corona. Moi je pensais que ba pasteur nyonso ya RDC bozana ye même esprit boya na ye po bosambela ensemble ba longo lango mena moni ndeti botiki apota nango ye moko tondeni te ko moni foko ye balika mutuzoloba ye azuka oyo wana o série ezaka ya koluka kobonga na ete ezaka ya koluka konga mboka mobimba ezo kimia
yango afukami asali babiloko wana et puis oyo kopesa na nous faute asali mabe asali bien lokola bato bazalaka na ntango ya bible akala batalaka lokumu nzambe atombola bango te me batala komikiti oyo bazalaka nango mponoki bapase mosu babetisa oka mabaku nde nayoki nalobi te misu balobi oyo bapase babete mabaku ndeni ya kosala ndenge wana ye mpenza mosala nzambe monene mais monene na yo mpa nzambe ne rien yo kanti kombe bazana balokumu kombe de bato bazo batitre na monde bakoma bato minene na pays tobanga bango na bacv leka ndelo mais ntango bakufaka so babeti kisi ya kobomba te ya pola soko tie bembene meme na ya mutu aliboma bakopola ndenge moko estce kititre mutu ezalaka nde na mokili mpa nzambe titre ezalaka te ye kuta tali bakikapasité kipastere na ye tali balokumu te asa emilie mpo asengama wana nzambe wana deja na sepene mpenza eza pastere moko ebele fo tozwa exemple na ye mpo na kolonga na vie ya kotia bagalon mpo nzambe asali na ngai na mimonaki naleki baninga nyonso deya nasepeli dede kosambela mpo na makambo ya pei basanga baluka ye non mutu na mutu ayebi place aza tanto mpe mutu mosu azosala oye na chambre akoti veye amikangi akoti jeune ezalaka nango kolobaka ti ko5 esimbi te priere na nzambe ezalaka te oganga bato bayoka nde bakite mosambeli ye priere mosu mutu afandi nyama azopriere na motema tanto eza na action mabe na biso topesaka valeur na bato bafandaka na motu ebembe nde balelaka bango nde bandeko nde propre tanto mutu mosu afandi na suka na kiti botie kata si matema mibaloka kri nzoko nde mama na susi ya koleka bato baza na motu ebembe bango kaka influence me nde kolo eloko so comprendre schéma na nzambe bakendaka na fraternité linga nzambe na vérité ko prier na français to en anglais ne pas dit que prier na ndenge osala exaucer avant par rapport à bataki Congo na kitetela keba oza mboka ngana kantia so kangi ba verset bible makasi nde mama makama nzambe pusa ina yo non on nzela nzambe zande na vérité na motema tambola ndenga alinga to saka prière te osala épargner ke oya kana mama ko ganga ka alléluia libakum ke Jésus osala ba alléluia et ba na suis tenté au moins on appelle ça bataki mimi pembe non je suis tenté c'est l'enfouté non wana nzambe te na nzambe ndima na motema avant et puis sozo sambelo matoki to ba tentation ko yakaka comment ça na poso bi ma champion so kuta na adversaire coupe ça na valeur te faut affronter so ça nzambe faut kuta na bataki ndenzela ko kinde choko na pamboli yona ba chaque fois oya bangaka bitumba satana seka sambela likoli kolu so ça na va normal bas netinga so même liwa je suis prêt parce que bongisi nyonso muto azelaka aosepela na liwa bo seka mibongisi ye moko alobi to bongama libela bandakala liwa batu nyonso bakufa na mabele bakenda na jaki bokoko te misu bakenda na kigène misu pe bakufa na kibo jeunesse et ateke basalaka masumu ebele nde bakufi na makambo misu ezapeka nzamba sepela zo ya avant donc tout est permis donc nous pesa ba conseil kolenga kalikambo moko te na visa nango sain sauf bongisa nde na nzambe mezala courage pe nzela lipa tshela ngo mutu ko bonga to ko zwa sans feu pesa ka lokumu na miso ba il faut le kana licho ko bonga na yo ko mona na miso ba makambo zo sala ba zo mona ko liboma ko poko sa ba tumsuba sangani abeteli de to ebela kae asaka bo etin ba to so ko landi bango ofrener violandi bango bodindi landa bango te kende za loko la baba ata bombe betisima mukongo na ya tourna kata la te po ayokite na suka tango simba kaka bato baseka kiyo ba changer langage ti abanda to mona me azeka na mbama 3 ye penza amona ki vision de loin tango bazo kumisa yo bango bazaka place otika ki ba bango après ça bango bato ko senga ke bana vie omoni ke banga na vie na okabiyo ka yokate nga challenger a tembe na bimsaka tous les catégories na roke na zamba bena na fufu na ndako na tala ndundi atema tembereza no mona matiti moko esprit betika ndo eza pete be chauffango ya matiti papa lia kongo bunda matembe no matiti ata kongo be lobuka buka ngo ba ko toksa mona aspect toksa ngo 3 fois comme pete ko epina conseil na pesi oza bolole te papa osuki sai na mita memeti na prolongation ko lemba ko tika prolonga comme ndunda yo comme na zolo ba otika na meme penati na tirobi au comme o dongo luka pinara iye wana shema tala mna peso sa mukilimo ko kwata kala to baka ndunda epina na matembe na pondu nyoso ebaka mana simeuta wapi mutu moko bana kama okate ele kia fuya monita talika boro okisaka saka bete bepa adama tonda pesa voisin ton c'est panzana biso to dama si olenga na foza de bima Diego Kao ya découvert ta vinette nga mikono comme na concentration puku na kocha puku na document misu papa puku msubalia papa puku andanga na komona bango komi fia net ba cochon mikolo no lingi na bino bu
na utaka wapi nazo songa bena moni pango be yo ka solo ataba kana na poko na linga na betika petit masa chebino bana feti lelo o tenga me solo ataba na moto habité ba puku moko ba tungisa ka biso to kangi bango wuti to bomi bango to tumbi bango na moto pona kanda menga me na parce que na linga bi tien na yoki solo puku na solo batabeza à peu près déjà na ko sama nga bien za manger na bi c'est bon appétit moi kala tete odekufi bikolo nande korona ye bose la bono bima sili banda lopango tono sila na kana ndaku tono sila na kana ndaku nde shema mikolo bokisaka ngainga polongola zei mbo bandaka polia ifo babetele musique na Victoire Baluba musique kufa est-ce que mbo atika makolia sakana on nzela kokota na compte c'est là après bina to landes ko mi selekete to crasser on était ba sardine c'est là mi touche pas comme mi fier na mi mke ogoyeba na otabi na troisième po bana makilaka net ba tutu tala on a le baso comprendre nga schéma so tu kutu tilo balia ke na kisasa o bank sanga nani oyo dame to dame on appelle ce schéma mukili tikanzama mema biso kochaka kakate kozwaka susi na likambo to moni efleo yo lukando bata manano posenga ka nzambe ke sunga biso makambo esila conseil na pesi yo kozaka bilenga lenga to kindo kufa pamba na luengeza lokola muto azaka na pota na lokolo excès de rebattre la lokolo mingi na suka vala la kali ba kongo lokolo ngebeta libaku na to sona lobani batela lokolo mais c'est normal nzamba kosunga babi schéma mikolo yebela donc schéma yebande nini ovanda yebande nini ozana batulité ya pété oyo nyonso mutu nyonso fois soit pena temps mutu na mutu ndeti ngabo tina sekala ngame na bendi déjà pena par na ngai batu mususu na lakisa minu batu mususu na pesa nani o me ba pesa ngai yangote en tout cas merci na pasteur John Paul a pesi solité ya pété merci beaucoup na Safi Thibaut la grande dame Safi Thibaut la grande dame je te salue et à Mopao Mopao Mokonzi Trésor Maluka je te salue là où tu es merci beaucoup c'est Nabina Pesara merci babi moi na ya papa ya liboso donc moi na ya papa Gelor ya liboso Willy et bon Ngobo balobi Ngobo ya Willy je te salue en tout cas merci beaucoup pour son nom ba image bien boyé en tout cas ezara musala ya tata babi koto sa tata respect na papa je salue ma copine chérie Naomi Mangaza en tout cas je te salue copine merci beaucoup et à Gaël Mbemba balobi Gaël Mbemba je te salue merci beaucoup à ma sœur chérie Rese Mumbanda merci beaucoup na babino nyoso bolinga kanga bino nyoso bosepela nga babino nyoso bolinga nga mingo ebinde to yokana katika kabongo pasteur tant sous-sozana et le komoko ya suka olinga bakisela biso lokola conseil ukopesa mbote na ba oyo ya yo oyo bayoka kamate ya nao parce que mate ya nao en tout cas ezo resika na mitema ya batu ezo ka place peut-être kokopesa bango na pesi mbote na bino so bolinganga to la pete mon place boza si tu ndeko ngai matufova ana mel parfum vraiment merci à trop parfum na eza PTT en gros en détail la livraison rapide puis parfum il y a haute marque mais na prix assez vraiment mel parfum umela soko za na poso so parfum na contacter kaka na numéro oyo plus 33 75 39 030 94 wa mobimba na pesi mbote na yemoko coach Chisino ye peso ko za na tempo umela te elongwa te gata pa ne soka peso kisi baba tout esili ye peso ngo contacter plus 44 74 24 02 54 37 wa mobimba na pesi mbote na mimi aiko na Cape Town na pesi mbote na ebwangi yo plus ka Estelle na pesi mbote na Jean-Paul Dunia batika yo base titulaire poste na pesi mbote na ndeko na ngai ebwangi yo plus ka Estelle na pesi mbote na Miguel Zola place aux ans sans oublier Bavou na bibe Bavou batika yo umela na pesi mbote na couple nzinga sukidi na Caroline du Nord na pesi mbote na William Manona na Strasbourg papa na 14 gosses batika yo base avec ba régie du cerveau ba Patrick la Villonnière bino tout base na pesi mbote na Blandine chérie gros bisous place aux arts batika yo na pesi mbote na Adèle maman na Christophe place aux arts Oumela
bino so bolinganga to la pete na lela bino tout fort vraiment na lingi bino pesi mbote na ma Vitaline na pesi mbote na ma Janine place boza bino nde ba base ya to la pete ba pilier vraiment monde entier oh wapi na bi monde entier na pesi bino ba mbote ebele et tiens na semaki base na pesi bino mbote na bandeko nyoso bolinganga na bi mokili mobimba sans oublier base ya to la pete na famille Yuma na 15e mairie numéro 129 quartier Boboso quartier industriel. Vraiment base botika la malam peut s'abonner massivement à la chaîne Abisso Clémence Douglas TV bo s'abonner massivement pour Mikolo to la pete awa yo yebi donc bo s'abonner massivement na pese mbote na yo moko tantine base vous met là vraiment botika la malam de to kutani balasima. En tout cas, merci beaucoup. Merci à Pasteur John. Merci à la grande dame, Mami. Mikolo, Talara, on appelle ce place à Mami. En tout cas, Mami, maman des mamans. Clémence Douglas. En tout cas, merci à toi, maman. Merci pour la confiance. Babito Kenonka, Bongo, Likolo. Babito la pétete. C'est côté déjà. Et bien là, on a déjà place.